Ferre Gola aza véridique, atikala pire. Ferre Gola aza nde chanteur autotune te, banda koyemba banzembo na ye, oyokaka nde Ferre azomata na concert. Mosuni batiaka na mbisi batikela ngai, ata ebembe ya roembo ya kasi metere te, bolingo eh! Pas d'autotune. Ah papa, tika ko. Pas d'autotune. Toza na vrai chanteur, toza na chanteur oyo ayebi nde koyemba, abotama nde na talent, musique ezocoule lokola mai. Bato mosusu babi Ferre Gola aza na autotune naturel. Ye abotama na autotune naturel. Taka yemba Regarde moi non mixé, oh. Clippé, monté, réalisé sur place. Puissance vocale nini azango tanda oyemba na répétition ya kofanda, papa, epesami na moto nyonso tu te ya kofanda. Omona papa bakrada, papa bakraja so afandi, mwana nde akendaka brigade kaka azoluka ngo voite autotune, azoluka autotune te. Siko lepata afandi vraiment, azoyoka vraiment moto abwaka ayoleli ya ngai na yo e bisengo ya biso mibale, ara balobi baloba ayoleli ya ngai na silia bisengo ya biso mibale, ata balobi baloba. Hey! Tika ko papa. Quand un artiste dit que nzembo na ye eleki banzembo tout ya 3 ans passé, hein? Yango eloko. Sikoyo baœuvre bino boya nango epese nango te. Abi nzembo nini eleki eleki na 3 ans passé? Abi il a une chanson rumba à flyer dans, c'est la meilleure de rumba il y a 3 ans passé. Oyo nzembo ya bongo eza te, ata katikati ya nzembo ekokani na yango eza te. Mon bébé, mon bébé, mon bébé, melina na nga, oza wapi? E moto opesanga fond de commerce, lolendo esili ngai lokola moto ya mbongo na kati ya cercueil. Souffrance nango otieli yango elevateur mpo emata makasi, nga baloki nga koluka to nini ye mawa. Mon bébé, mon bébé, mon bébé, mon bébé Claude Onga, mon bébé melina na nga, oza wapi? Mawa. Eh! Totika bavanti. En fait, banzembo affaire ya 3 ans ezobeta ye nde lelo. Oh. En fait, il faut formuler la question bien. Hein? Ke banzembo ya 3 ans oyo le padre asala eyebeta nde banzembo nanga, mpo meme aflaye wana otange nanga eza ya Adolphe Muteba Tshila Mwina te. Tozonga na o yaya e Tshila Mwina na stade de Marti, baoyemba nasi na mesana na milelo wana, renaissance oyembela imana si tomesana na basho, aozwi mokano akolelisa ngai. Toyembela Adolphe Muteba Tshila Mwina te. Otala na clip, otala nzembo, otala façon eyembeli. Je manque à dire. En fait, faut bopesaka bango baréponse na banzembo ya Ferre. Bonjour, bonsoir, chers amis internautes, chers abonnés de Ave Maria Télévision. Je suis Tariq Ngango, le richissime journaliste Nzambe. Toujours dans le cadre de vos servir. Nous sommes encore là, nous sommes là pour vous servir. Aujourd'hui, c'est samedi le 15, hein, le 15 mai vraiment. Un bon week-end à bino nyonso partout bozwami, vous êtes disséminés à travers le monde, na bandako, na ba bureau, na ba vacances, partout vous êtes en na monde entier, na pesi bino ba bon week-end na bino. Nzambe abatela, abatela bino. Comme je vous disais, je suis Tariq Ngango, le richissime journaliste Nzambe, esika tomesana apesa bino ba actualité ya mboka en ce qui concerne la musique, avec ba invité na biso, ba différents, nos ba différents intervenants biso bayaka ntango nyonso na ba plateau na biso. Vraiment, je dis un grand merci à tout le monde. Vous êtes à la maison, bomesana olanda biso. Je dis un grand merci à mon Dieu oyo abatelaka biso ntango nyonso tout. Merci beaucoup à le tout puissant de très haut. Vraiment, je dis également un grand merci à maman Fanta Fofana, maman présidente Bibi chez Umoso Motema, Cédric Makela depuis les États-Unis, na kati ya Washington DC, bambote na yo. Vraiment, plein de bonnes choses à vous. Également à maman Lanita la Gabonaise, maman Madi Wembo, Bob le Positif, Chad Apolé, Chad Toussaint, Lissoy Bumba, vraiment plein de bonnes choses à vous, ainsi qu'à Emmanuel Kalonji, les coachs, hein, depuis Rome, il y a Romain Solo, vraiment plein de bonnes choses à toi. Également, je vais dire à mon réalisateur Ephraim Kayimbe, oyo derrière la caméra, afongolaka déjà chant, tout le monde aura déjà invité na biso Kiniye Gouve les Gaulois. Avec Gouve les Gaulois, tu es solo, il y a Papa Hervé. On va parler des Oliver, concert le 23 mai. On va également parler des Casinos de Paris au Wapi. Déjà, c'est la grande chose. Il faut retenir surtout, bah, non, le Ferre, Ferre Gola les 7 Novembre 2021 aza na Casino de Paris esika mpe akobeta musique lyrique et symphonique ya 17e na 18e siècle ndenge Gouve le Gaulois alobaka. Déjà Ephraim, je suis sûr et certain que les caméramans déjà fongolaki chant. J'ai dit un grand merci et puis bonjour à mon invité Gouve le Gaulois. Bonjour Gouve le Gaulois. Napesi yo Tarik Ngangu, journaliste ya Nzambe, meilleur featuring de l'année. Merci. Tozobeta bango ya kosakana te, moto aleki ba ba chronifuati. Napesi yo vraiment mbote mingi, napesi o Ave Maria te. Ave Maria Télévision. Ave Maria Télévision, napesi Cofax, napesi Baleine de la presse, napesi mbote asala mosala makasi, en tout cas félicitations. Napesi bato tu bakotala nga, napesi vie na nga Kovo Mambweni le boss, motema Florence Lubaki, napesi vie na nga mbote, napesi nakoki kobosanaka te vie na nga Aimé Makabis Confil. Et les véritables yaya kati ezalaka ye. Bato bakontinue kosabonner massivement na Ave Maria, bokontinue kolike panze émission, lien fo epanzanaka esalaka bien bien bien. Bagaulois bokotaka émission vraiment ntina ndako ya papa ba Kardashian alala te, donc bokotisa émission na kati ekosala bien. Napesi mbote na équipe présidentielle Mombe etala Gouve le Gaulois, napesi Mama Fanta Fofana, napesi mbote, napesi premier vice-président Bibiche Oumoso la sénégalaise, motema Cédric Makela, napesi mbote, napesi Naomi la japonaise, napesi Toussaint Bomba Lisoy, napesi Mama Sylvie Betty, napesi Monsieur Arnaud Makumba Christian, napesi mbote, napesi Chada Polesha, napesi mbote, napesi pe nanga Enrique Sekera, napesi mbote, azalaka na Yannick Kayenga, na kobosanaka te ya Trésor Pembele wana, soki nabosani eza mabe. Arnaud de Matiki Ova, napesi bango mbote, napesi vie na ngai Toussaint Bomba Lisoy, na bandeli lisusu mbote, azalaka na Gradi Ongo le motivateur de tous les Gaulois na les tous les motivés, napesi bango mbote, napesi bato tu bakotala Gouve le Gaulois. Namoni Nicole Luyeye Nopal palanga ta France, Nicole Luyeye Nopal palanga ta France, nango bosana Emile Salumu te, nabosanaka te vie nanga Tyson Kivila, nakoki kobosanaka te Dadi Yakuza grande puissance, nakoki kobosanaka te son excellence monsieur le gouverneur, premier citoyen de la ville Gentini Mbaka Ngobila, moto azosala mosala kitoko, ba Congo ba Kinois to intégré na vision ya mokonzi ya mboka ekosala bien. Aza parmi bato bazosala makambo ya kitoko, mais alobaka nde te yango. Biso moko sikoyo tolobi tokoloba na place via loba po tocomprendre ke aza fort. Voilà, donc bokoloba. Fatshi Be apo écouter, il y avait na biso le gouverneur, le premier citoyen de la ville Gentini Mbaka Ngobila. Voilà, merci beaucoup le gouverneur. Oh, mon Ndoi. Ndoi na. Ndoi Gouv. Voilà. Ouais. Merci beaucoup, j'ai dit un grand merci à mon vieux Gilles Tomba, le revendeur Mutateka Amituka ya Solo, Azalakana, Eric Tamba, l'architecte Pene Pene, Yavida Zamoko, l'assistant, Pambote Nabino, mon vieux et Gilles Tamba, l'ambassadeur Yao Yangwana, Gouv le Gaulois d'entrée de G. Faut féliciter Alati bien. Eza ba complémentarité, ba féliciter ba na ndako ba mona des jours là tara bien, ozala toujours très bien habillé, ba boucle d'oreille kitoko, ba net ya kitoko, montre bien, mais surtout kitoko. Texas. Voilà, merci beaucoup Gouve le Gaulois, mbuyenga to sa émission ko. Voilà, je disais un grand Allez, la bopeto, papa. Oleki, bien sûr. Je disais un grand merci. Gouve le Gaulois, tout le monde déjà papa Hervé en plein préparation, il y a Casino de Paris. Tout le monde va répétition spéciale, hein. Ils allaient filmer, nous surtout on a évité liboso ba répétition, c'est qui moi filmé te. Mais cette fois-ci quand pour na Casino de Paris, tout le monde va répéter, mais filmer ba Etienne Pro ba ba matériel. Ils ont nga teka image ya ba artiste na ya sika na ba oya kala to ndenge ni. Te ba répétition ça l'a déjà filmé. Mais na ndenge komel mikolo yo. Ya, ba répétition ça ça nango déjà filmé. Voilà. Le problème eza nini? Eza ba répétition spéciale. Siko mpona kopesa bato déjà bazala déjà ke averti, batia attention na bango lisusu mpona koaugmenter lisusu nombre babone mpe ya chaîne, na koaugmenter dimension ya actualité, na koyebisa bato déjà ke concert ekozala vraiment le 7. Il faut préparation ezala. Soko préparation na bakolo bakaka te ke o te tozopréparé, tomoni bato mosusu bazopréparé mpe batiaki quelque part bazopréparé, bato bayaki kofilme. So biso mpe c'est tout à fait normal, barépétition so bato bafilme, bato banotala paka juma tona kofilme, bato banotala bongo noleka na Molière oyo biso nini Ferre Gola feeling tona kosala yango, ezalaki lokola batélé réalité. Soko oyo mpe eza lokola répétition spéciale, préparation ya Casino. En fait eza préparation Casino, eza préparation kaka po joueur faut s'entraîner. Donc joueur so s'entraîner, ta kozala vraiment actif te. Mais eza barépétition mo ndenge mwa spécial. Oui, yango tobengi yango spécial. Mikolo tokomi na spécial kaka, babiloko to eza spécifique. Tous les concerts eza spécial, tobeta na Olivert eza spécial, Ferre azotambusa bato na ville ya Kinshasa eza spécial. Toyaki na memilingi, baye memilingi babengani bango to toke les millionnaires balandi na les millionnaires, merci. Totambusi bango, toye na village Chetemba, barbecue balandi. Ah, toye répétition spéciale wana, concert ya village Chetemba, tomoni bango tutu basopali village Chetemba, village Chetemba. Hey, hey. Ok, tomemi bango soko Olivier, so baye Olivier, toza suna espace moko towana yango, tokomema, tokotambusa bato mutu. Mais eza baplace na bino te. En fait, aza nde sollicité. Donc bango bazoya nde kosollicite bato wana, babetisa bango, mais Ferre nde aza sollicité. Omoni kote elengi nango yali. Na mboka oyo baproducteur bazalaka te, baFerre bango moko baproducteur. Mais Ferre abimisa baproducteur, bozomona te, bafe Chetemba baobetisa Ferre, bazoproduire Ferre na memilingi, banoko bazoproduire Ferre na banoko bamindele. Olivier, tomonaka Vanessa Maloba wana, baza baproducteur te. Natangeli bakombo baproducteur te, eza baproducteur. Tozalaki na Chetemba, omonaki na moto aproduisaki biso. Donc biso tokashaka te na publicité na biso, boomona nde eza na fiche, boomona bato baproduit Ferre en partenariat na Ferre Gola Prod, mpo tozalaka na maison de production, mais producteur aye, tosigne contrat, tocollabore, makambo eza kitoko. En fait, Ferre aza sollicité, 400 albums, mais kosollicite osakana te. Avant tokende Zanzibar, Ferre Gola abetaki tour na Dar es Salaam, asigné contrat concert. Après toka na Zanzibar mpona tournage ya baclip. Dar es Salaam, mpo baninga mpe baoke Dar es Salaam. Boyo ezalaka mboka bato, eza mboka mutu moko, eza yo mpe. Ah, innocent aza na Tanzanie, epekisa to akende Tanzanie te. Tokokende yango, tozokende so tosisi, toke su France, tokobeta na France wana, bato babeta mpe na France te. Eza mboka mutu te, ya mboka bafrançais, mboka Macron. Otie totie. Ah, biso déjà banda kala, libaya tozwi, tolambeli libende, oyo toniefuli biso, batielaka biso eloko te. Biso tokenda kotika bar haut. Très haut. Très très haut. Donc Ferre Gola, soki ake obeta, ezalaka baconcert moko légendaire. Donc chaque événement ya Ferre, il faut bo retenir quelque chose: chaque événement ya Ferre, autotune ezalaka te, c'est du vrai live. Donc papa, papa bakardasha, papa autotune totikeli ye, ye asaka ne autotune, faux chanteur. Donc Ferre Gola, lokola azali bon chanteur, grand chanteur, légende vivant, molakisi ya ba bafaux chanteur, bato balanda ye mpo bakoma lokola Ferre, bakoka te. Biso totika baévénement Ferre, totika libulu. Nga moko kutu le Golo, nazokende na baémission, nazotika libu te, nabeti bango mpa ya bango. Tokoloba. Donc bagolo, merci na bango. Surtout eloko ezosala ngai elengi, babie nde ezotekama. Babie eralentir bapa. Eralentir, mais na ku nini? Yo so mona na poto batie concert ya bacongolais 200 euros, ya 200 dollars, po 180 euros vaut à 200 dollars, ba 160 dollars eza vaut à 90, à 190 dollars, 180, 190 dollars. Ntango na congolais ni abetango, mais bacongolais, bagolo, bamoureux ya bonne musique na bamoureux ya bonne musique, basisi super VIP na VIP, ntango nde bato banko. Okomi yo ozalaka agité soki babesi. Eza agité te, naka na précision. Agitation nga, biso tokaka bagité te. Moi, je parle avec des preuves et je parle avec mes idées, avec des preuves. Bapreuve ezali. So olingi, napesi yo mwa ndenge déjà rouge esalami kota basuper VIP na VIP eza rouge. Totikali kaka na bacatégorie 1 oyo eza na 95 euros, to na 75 euros, to na 45 euros, na 60 euros, 65 euros. To bacatégorie oyo etikali, yango ezosombama mpe, je t'assure. Est ce que sold out esalama ti tokoma juin? Concert eza na novembre, boso to sold out esalami na juin ye, problème ezani. So esalami na juillet, toganye kaka. So esalami na août, tozaka ya koganye. Biso le 7 novembre nde so tosali nde sold out. Le 8 novembre nde mabe, mais soki te tozali le 6, c'est que eza sold out. Oh. Oui. Oh, le 6 pembe na concert. Oh, boza kutu basisi kutu babillet super VIP avant concert, ya problème te. Voilà, Gouv le Gaulois, l'actualité est redominé également. Il y a un sujet tellement, tellement important. Et Ningisi monde, il y a Internet, nazu ba message, ba appel, il y a partout, ba, tout, ba benginga, pas de part et d'autre. Marc House suspendu parce qu'à qui chez un de nos confrères, à la personne de Fiston Frappe, le père de la révolution, bah, certains propos tenaki na émission, ce n'était pas vrai. Babengi nga partout, nazwi baappel: "Tarik, est ce que c'est vrai, Marc House aza suspendu? Marc House aza suspendu, babengani ye." Tolingi toyeba, est c'est vrai que Marc House aza suspendu ou bien ce sont des rumeurs kaka nde etambolaka? Bato mosusu balingi bacréer kaka base na nkombo ya Marc House, nde bacréer makambo wana. Babi Gouve le Golo azalaka penepene ya baMarc House, ya bapapa Hervé, ya ba DG Mpolo, ya ba Orsini Lumene. Pesa biso no vraie version ya likambo oyo, ya information oyo. Bato baa na poto, bamama Lanita, bamama Madiwembo, bacomprendre d'abord, babibi chez Umoso, bato nyonso bayeba nanu qu'est-ce qui se passe na dossier ya Marc House. Osuni kutu te ya koformule question pour rien. Marc House aza suspendu te. Aza suspendu mpo na nini? Bapropos bango batenaka ezalaka mabe. Kaka Maka eza mabe. Maka oyo aza grand garçon, ateni bapropos kutu kutu nga amonaki apesaki mwa moke. Fala akende kutu plio. Apese ndeni? Alobaki bien. Mbo Maka ozo alobe mabe, atangi akoma motu. Le réalisateur Ephraim Orti ya biso, tomona best. Ata ozo kotia yango, atangi koma motu te. Maka ozo atangi koma motu, alobi na ye kaka nde ezalaki. En fait, il a répondu par rapport ya motu alingaka akosa peuple congolais. Motu mosusu abike peuple congolais aza na retard à 20 ans. Wana eza bapropos bien. Wana bafingi to na retard à 20 ans, nde bapropos bien. Mpo Maka ozali kodéfendre musique oyo bato balingi batrompe, bato balingi bambrie, bato baventure milieu de la musique, bapesa suspension mpo ya nini? Biso towana orchestre mibali. Eza information circule na net, yango na tuni yo toyeba soki eza. News kolanda yango te. Ozalaka na boîte so Maka oyo aza suspendu, omona yango na RTNC, omona yango. Nga nazoloba mpo na nga te, mpo na public. Wana eza babanyamulenge, bawangila, baa na susi basuspendre bagouve, basuspendre bamaka uzi mpo internet ekóma na kimia. Bamonake bazwi mwa kopema mwa moke. To bakopema te, bango tokolanda bango ntina novembre 2017. Se botya bango à l'aise. E bakoka te, bamela pema na biso nde baza bamituna bano mwana abima wapi. Mark House azalaki na ye, me peto aye soki aye kokole Mark House, ozwi ye, ozwi Mark House, so basangani Hiroshima. En fait, Kim Jong premier na Gouve le Gaulois. Na Gouve le Gaulois, nayebi so blague kutu te, blague te. Soda mbodi ya libindi moko de faya aloba ya ve na ngai ya awili monene États-Unis. Deux fois kutu te. Grave. Ah papa, grave. Maka oyo aza bien e deya directeur artistique moto expliquaki autotune bien, eza logiciel correcteur ya bafaux chanteur. Mais certaines personnes balobi mpe par rapport à l'image ya orchestre, bapropos wana mpe esala ye bien te. Alobaki nini? Aza fingi koma motu, atangi koma motu te. En fait, Maka aza grand garçon, alobaki bien, atangi koma motu te, alobi ka makambo eza vérité. Pourquoi boninga vérité te? Ngai te. Mais yo te, okotuna mpe question yango te. Oh, mais public eza posa ye. Public te, bawangi na nde baza na posa basuspendre ye. Te, basuspendre nde. Gaulois vraiment fandi boye, vrai Gaulois, gladiateur gauloise oyo aza soda, akolinga kutu teke bokokoma kuna niveau suspendre Maka ozo na ndeni abétise na orchestre te, asali eloko te, atangi koma mutu te, alobi kaka vérité. Pourquoi vérité ezoswa? C'est ça nga naloba, naloba mo l'orgueil est la force de l'imbécile. Biso kote toyaka baorgueil te, nous sommes humbles. Bape bacomplexe te, baarrogant mpe te. Biso tozala jamais complexe. Tokona leader ayebi koyemba koleka leader na bino. Yango ozala complexe ya faux voix, complexe ya mytho. Ya arrogance. Ya arrogance esimba te, complexe ya mythomane. Ferre Gola aza véridique, atikala pire. Ferre Gola aza nde chanteur autotune te, banda koyemba banzembo na ye, oyokaka nde Ferre azomata na concert. Mosuni batiaka na mbisi, batikela ngai ata ebembe ya roembo ya kasi metere te bolingo. Eh! Pas d'autotune. Ah papa, tika ko. Pas d'autotune. Tona vrai chanteur, tona chanteur oyo ayebi ndenge koyemba, abotama nde na talent, musique ezokule lokwa mai. Bato mosusu babi Ferre Gola aza na autotune naturel. Ya botama na autotune naturel, taka yemba Regarde moi non mixé. Oh. Clippé, monté, réalisé sur place. Puissance vocale nini azango tanda oyemba na répétition ya kofanda, papa, epesami na moto nyonso tu te ya kofanda. Omona papa bakrada, papa bakrada so afandi mo nde akendaka brigade kaka azoluka ngo voite autotune, azoluka autotune. Na répétition aluka autotune. Ya luka autotune si na rep atelecharge yango, soki esimbaka mpe te. Soki lepata afandi vraiment, azoyoka vraiment moto abwaka ayoleli ya ngai na yo e bisengo ya biso mibale ara balobi baloba ayoleli ya ngai na silia bisengo ya biso mibale ata balobi baloba. Hey! Tika ko papa, elenge kozala na chanteur oyo aza pur, authentique, libéral, simple, abotama nango, abotama na talent, aza lokola Lionel Messi, aforça te. Papa azomérite kota aza wana, légende vivant ya musique congolais de toute génération confondue, je confirme. Avec force. Avec force, papa. Ferre Gola asala nzela, papa. Tofanda na Kinshasa, ngana ozomona bato baza kointerpréter Ferre avec honneur, baoyemba yango na plaisir. Yana banzembo mosusu na Kinshasa oyo orchestre interprétation bainterpréter yango kaka mpona mawa, mpo bato baotinda bango yemba, azomona azoyemba boye, ezosimba te. Banzembo totune wana ya studio, mais Ferre Gola to ayembi na studio, soki oye kointerpréter yango kitoko. Papa, na studio oyemba na autotune, na live akoka te. Oh, yaya e chila mwina bolingo moto pasi e. Natalisi nazongi nazina mezana na milelo nazina mezana na bashok akozimoka na kolelisa gube sala na nga nyonso elingi motema na yo ayesolali awa elina efwenge tala nsima zonga moto. Papa, totika baventure. Ephraim Gaime derrière la caméra, Masalanga naza tellement content ozala na Gouve Legola. Gouve Legola babi o misiki. Le padre aza misiki ndeko na ngai. Ayoyo bolingo atembaka eme nakosambana nani ko bafutisi mpaku mpona bolingo atembaka eme tu m'as trahi touche joue choix na yo ya sika ose faire adopter motema no na nko opanzi nga sango pasi palai na makambo nayebi moto na makolo te etindi nga naluka basali ya Nzambe mpo bato ya bwana bakatela nga likambo yango tembaka yembe likambo ebandaki nango lokola lico de bouche à l'oreille ekomi na matoi ma ngai. Moi, je n'ai pas cru mpo yosala vie ya fidélité sitembaka embe. Gouve Legola eza na tika koto mama na mita alingaka na se apongi nakoma nazila nalamuka soki obimi na boya matoi eyoka maloba no ndenge enuni maze libala na ya keto ndabikila olobo yo ngai nabebisi motindo na ya kondima kotanga mabala o naluka nayeba o ah. Voilà, Gouve Legola. Mutu mo tuna nga asenga na tuno ese ozalaka chanteur to ayebaka yo te? Mais biso to bagaulois, tous les Gaulois yembaka bien, tous les Gaulois yembaka bien, toyembaka bien, towana ba œuvre po toyemba yango banzembo lokola ba 12 heures. Moko aleli abi. Madembo alelanga nakosala nini bolingo ya mwana mama ekotanga na makila edima kuntima lovanga nakosala nini bolingo ya mwana mama ekotanga na makila Wili Musheni ye, ye. Dadi akuza ye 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 soki oza te nga nakomaka ndenge madimo. Bakomi na chanteur. Voilà, merci beaucoup, je dis un grand merci. Œuvre. En fait, on a des œuvres oyo, ah papa, sala noki œuvre balobi ekokana te, polo ekokana te santa na nzembo koki moko te maya bana fede nzaya kuta ndimango kaka kino wengoya alita chamala akosalisa jipe mindia. Quand un artiste dit que nzembo na ye eleki banzembo tout ya 3 ans passé, hein? Yango eloko. Parce que ba œuvre bino boya nango epese nango te. Abi nzembo nini eleki na 3 ans passé? Abi, il a une chanson rumba à flyer dans c'est la meilleure de rumba il y a 3 ans passé. Oyo nzembo ya bongo eza te, ata katikati ya nzembo ekokani na yango eza te. Mon bébé, mon bébé, mon bébé, melina na nga oza wapi e moto opesanga fond de commerce lolendo esili nga lokola moto ya mbongo na kati ya cercueil souffrance nango otieli yango elevateur mpo emata makasi nga baloki nga koluka to nini ye mawa. Mon bébé, mon bébé, mon bébé, mon bébé Claude Onga, mon bébé melina na nga oza wapi mawa. Eh! Totika baventure. Nazangi na malobolobo oyemba tellement bien. Te napesi oka réponse ya réponse na otuninga mabe wana. Rossignol na ndako ya aigle ake kosala nini sincèrement ya ye na ye koluka liwa te o Blanchard de Chama molingo français ezalaki apwangi yake nango abangi risque te o bolamu mongo. Tala, totika baventure. En fait, banzembo affaire ya 3 ans ezobeta ye nde lelo. Oh. En fait, il faut formuler la question bien. Hein? Ke banzembo ya 3 ans oyo le padre asala eyebeta nde banzembo nanga mpo meme aflaye wana otange nanga eza ya Adolphe Munde Muteba Tshila Mwina te tozonga na o yaya e Tshila Mwina na stade de Martyr baoyemba nasi na mesana na milelo wana Renaissance oyembela imana si tomesana na basho Ozwi mokano ya kolelisa ngai. Toyembela Adolphe Mute bacila mwena te. Otala na clip, otala nzembo, otala façon eyembeli. Je manque à dire. En fait, faut bopesaka bango baréponse na banzembo ya Ferre. Mais yo moto opesa pa, parce que moi déjà opesa ba réponse, mais c'est ça, non? Kaka okopesa na loyembo. Viens na Papi Sapo alingaka elanga. Hein? Bon retour au pays à mon vieux Papi Sapo, chef de ville. Nayebi ke bientôt tomonana na vie nanga de auti Paris ana kati ya Kinshasa. Déjà chef de ville, bientôt on va se voir. Gouve le Gaulois. Tola banzembo mo na na orchestre na biso. Elenge ya koloba na yo elati nzoto ekomi lokola loboko ya caresse, kitoko na yo emelisi ngai mpema, nzoka nde parmi les filles ozala Annie Dembo. Voilà, Gouve le Gaulois, il y a également une question. Bato babengi babi totuna, oleki na chaîne na bawangila, babi Gouve eza nini yango oki oleka na chaîne na bawangila, mais bamoni odimati niveau memeli bango, non, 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 non. Te, en fait fallait toyebisa bamoni bagolo, faut bacomprendre elomo tobangaka bango te. Bango mpe mpo bayebaka tobangaka bango te, fallait nakota na ndako na bango, nabeti bango, na bimi. Donc yo mpo na yo okende kobeti bango? Eza impossible mpo baya kobeta biso na bandako na biso. Mais nga sikoyo nake na ndako na bango, napapoli bango bambata tai na bimi olongi. Oyo anobanga te, bakotriquer yo mpe omwa te nde bakotriquer bato basara tola. Triquer nga nde nini? Charlie Prince. Omona niveau nake te. En fait, moi je suis très intelligent. Bagaulois baobangela ma balingi ozala trop plus na bagaulois. Te, bayebaka na ozonga te. Kakinga esi na bimi molongi nde nabeti bao bambata e so nazonga, baprépare bien loka bazalaki kidiba, nabeti bango tata but marqué à l'extérieur, compte double. Obuki bango na kati ya bachaîne na bango, ozofinga. But marqué à l'extérieur, compte double. Nga nafingaka te, nalobaka nde vérité. Obunga obuki yo, moni bacommentaire na bango. Nga nabukaka te, moi je parle nga. Odémarré. Vérité. Odémarré bango na Na démarrage sikoyo eke bien, nabeti bango chez bango. So tozela bango bazongisa mpe chez biso, tobengisa bango baya te, bomona nde babetama lisusu chez biso. En fait va koyebisa bango tokobeta bino na bachaîne na bino, bamito bino mutu bovilipa na lepate na bachaîne na bino. Sikoyo tola oyebisa bino vérité. Babi na chaîne na bira leka. Kasi nayeka na matisa yango te, moi teke nakundi mo tonko anga naleki tu bosoto teke libanda. Oh, papa Gouve le Gaulois, soda mbodi mbodi papa, ntango naye boye na biso yo nasi na mokolo chaîne ndenge aza natikali kidiba, otala bino tozwa bainvité, mais oyo nde mobali. En fait afingi te, ateki artiste n'est pas défendre artiste, pas contre-attaquer bango. Oh, c'est contre-attaque. Papa, nga naza défenseur, naza attaquant, natake bango chez bango. Beta mpe bale. Grand joko akosakana te, nabetaka, nabeta de wana fa tobeta bamikili, nanobeta de nakenda mpe bamikili bona bula nakoma nanga jue, natali kaka te coopérant. Amour bonne musique ya papa Hervé, abotami na maternité bagolo ale fiu toye mama toyokabola mpe nanga fiso face abimisi Gouve, tokabola mai. En fait fallait nabeta bango chez bango mpo balakisa vraiment ke bagaulois, nous sommes forts, tobangaka bino te, bolobaka nde lukuta. Boya sikoyo bamito, ngai naye kaka na papoli soni nde baza na bacomprendre make i alobi vérité. Vérité eza arme le plus difficile à digérer mpa bato ya lokuta. Papa mama nasali wana, papa lukilumbukila, papa na matekita natiki lumbukila te. Kakinga. Voilà, Gouve le Gaulois, concert le 23, Oliver appelle à tous les Gaulois par rapport à concert parce que c'est un grand événement. Ferre Gola va se produire le 23 mai à niveau à Oliver. C'est une matinée acoustique comme d'habitude parce que couvre-feu, ce qu'on est ici. L'été, toi, toujours dans le système, on va concert à Moï. Appel à tous les Gaulois, Ezer Nyanga ozala concert wana venanga Papi Sapo, chef de ville pa ozala. Message à tous les Gaulois, babenda na déjà malembe malembe. Gaulois bayoka inere desert etindi mopepa malili, sentinela kolala na nsima lopango, nzoka mengakodelini merishifi, yoka bango mopepa kitoko. Sokomoi banzembo wana olakisa bango ke bwana baœuvre. Yoka bango toracha na baœuvre, papa. Bacomprendre ke baœuvre danger eza. O Ferre fita imana abeta bango ntongo ntongo, papa mwaso asotaka bamirandako, mibali oyo babimaka ntongo kozonga bakokaka te, malubo mboka ou bien ange nkoi ou bien abina tante ou bien keti ou bien nga ou bien nga kaklosambila ya nini ngai naniokola nzoto nanga mpo ya kolinga kitoko na yo e cibaciba sumawa yeye mawa. Flavien Mbila mawa balingaka yanga na ye te o mawa na ngai yanga na bo yanga na bona miniokola nzoto na ngai ya pamba. Voilà, voilà. Nzoto les Gaulois, je dis un grand merci à Bertie Souve, Papa Zara depuis Istanbul, à Tariq Makassanda Mondoi depuis Istanbul également. À bienvenue Rossignol, le mannequin de Lyon, Kangi Ronald Mobimba. Mannequin de Lyon. Nani? Bienvenue Rossignol. Nayebi so deux fois te. Bienvenue Rossignol, nazolele mabe. Voilà, bienvenue Rossignol, le mannequin de Lyon. Message le 23, biso tout okutana na Olivert. Eza concert moko eza matinée banda moi boya to savourer bilenge ya Papa Hervé. Chaque événement Papa Hervé ya histoire oyo azokoma mpona vie na ye. Le 7 novembre toza na Casino de Paris. Artiste aza koséjourner na Zanzibar mpona tournage ya deux clips. Harmonie to Harmonie na Dynastie. Tosala Harmonie Dynastie mbala moko. Donc eza opportunité so bokomi na mboka mo bosali de mbala moko pour ça. Après Zanzibar, il va regagner Kinshasa. Azalaki na Dar es Salaam mpona contrat ya concert mo tokebeta na Zanzibar. Après Dar es Salaam azozonga Kinshasa mpona concert Olivier déjà semaine oyo. Après soki azongi semaine wana toke Dubaï. Après Dubaï il est pas azongi Paris mpona continuité ya Harmonie na Dynastie na ba clip na ba clip ya bato misusu ayemba mpe na ba album ya bato misusu. Toujours toza en attaque ya ba billets. Gaulois et Gaulois tozala focaliser na kosomba ba billets, eza très important. Tosisa ba billets na biso tozala na kimia. Mikolo eza système alakisa billet na yo. Lakisa ndenge nini ozwaki abonnement na ba plateforme streaming. C'est très important tokende augmenter nombre ba abonnés na ba page officielle ya Papa Hervé, Facebook, YouTube namoni ekomi omata. Namoni YouTube ekomi komata, tomema ngo ata na 500 000 esala bien bagoto ozanga na 250 000 et quelque ya mokie. Tomema ngo likolo po ba album oyo tozosa eza ba album légendaire. Esengi kuta déjà ba base eza déjà ya kofanda ntango ezobima kaka. Esa komba chaîne YouTube ya Papa Hervé. Ferre Gola le padre officiel. Wana soko okeye omona ngo na YouTube. Soko obeti Ferre Gola le padre prod, wana ezali mpona kobimisa nde tobimisa ba rebo, ba Emas ndeke, bato ebele, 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 ebele. Tokende mpe na TikTok, tokende na Instagram, tokende vraiment na Snapchat, tokende ko matisa ba ko suivre les padres et kosala bien. Nga souci na nga ezalaka tomatisa nde tokende nde kozwa ba abonnement na biso na ba plateforme streaming. C'est par là-bas tosombaka artiste, toyokaka artiste, tokoki koteka mpe artiste. C'est très important, c'est très important ba Gaulois eloko tokosala yango wana. Biso tokoloba, tozobunda, tozosala yango, mais etikala bino. Bosala déjà ba polo na bino ya ba soutien mpona album Harmonie. So moni opesa Gouve de Gola kabolela bato kaka yo. Ba soutien na bino spirituellement, financièrement, moralement ekosala bino bien. Boyebi kaka bitumba ezalaka makasi. Bosoutenir biso spirituellement, moralement, financièrement ekosala biso bien, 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 bien makasi. Napesi mbote na bato bakotala Gouve de Gola, napesi mbote na pe na nga Tyson Kivila, napesi Yannick Kayenga, namoni Patoche, napesi vie na nga Papicho Matendele, beau garçon boulevard, napesi mbote, napesi Trésor Bokunzu Nikamba de Belgique, napesi Eisai Nyanga, yazaka le charismatique, le choix parfait, deux fois te Eisai Nyanga le choix parfait, napesi mbote le charismatique, napesi mbote, namoni Papi Sapo chef de ville, bon retour na pays na yo. Vie na nga Zalia, donc Papi Sapo chef de ville, bazalaki na leki ya mokonzi, leki ya be. Napesi patience ya bosombe, mon boss, mon coach, mon vie, ya kati. Napesi mbote ya Jimaleba, napesi mbote namoni Junior Kosi. Napesi mbote ndeko na nga Junior Kosi, napesi mbote namoni ya Willy Monet, ya Willy, ya Willy. Ah, fallait kota tembele za la monnaie. Napesi mbote namoni mon vieux namoni Michael Manta le positif. Napesi mbote namoni, namoni Emma, mon vieux Aimé Makabis Confil. Yazalaka na vie na nga kovo mambweni le boss, motema mama Florence Lubaki. Napesi bango mbote wana ba boss. Napesi, napesi bato tout batali Gouve le Gaulois. Pour plus de contacts, eza nango simple, numéro ya Gouve. Eza vraiment simple, simple, simple. Yoyebi kaka nde ezalaka. Nabimisa ngo na phone mpona kangaki na motu, mais namoni ekimi mama babanya molenge oyo. Ekimi nga lisusu. Donc pour plus de contacts, eza plus 243 90 32 63 225 kozwa Gouve le Gaulois. Plus 243 90 32 63 225 kozwa Gouve le Gaulois. Namoni mère na ngai Nicole Uyeye Nopal Palangata France. Merci. Napesi Peggy Kiwa, napesi Hervé Lupana de États-Unis, napesi Regen na Mawasa, napesi Falon Etio Muluba Molai pe ya Mbinga moko ya Ntombolo, napesi bato tout batali Gouve le Gaulois, napesi vie na ngai nani, napesi vie na ngai fondation ekoki ya président Gilles Makofo, napesi mbote, napesi bato ba, napesi el ya pa ya vie na biso courant, bato baleki ebele, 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 napesi mbote mingi na bato batali Gouve le Gaulois. Liker, partager mission. Ekosala bien makasi. Voilà, merci beaucoup à tous les Gaulois. C'est un grand plaisir pour moi d'être à présent sur le plateau avec Gouv les Gaulois, mon lobeli, soldat Mbodi, ou à Papé Sabno, ba nouvelle à Quito, comme on veut Julio Tamba, le revendeur, plein de bonnes choses à toi, des gros, des gros, des gros câlins à vous, et puis à architecte Eric Tamba, mon, assisté par Vida Zamoko, vraiment, bambote à mon vieux papi Chomatende, le beau garçon boulevard, vieux ayebi souci ya petit na ye, papi Sapo, chef de ville André de Kinshasa, déjà tout le monde en a bientôt, et puis à Aimé Maccabi Scofield, hein, Aimé Maccabi Scofield, le bata gouvé, Yakovo Mamboueni, plein de bonnes choses à vous, on est ensemble, on est ensemble, Bibi chez Oumoso, Vanessa Mwikason, hein, moninga ya Enas Mozindo, Choco Frampa, Mirobolant, Enas Mozino, Choco Frappa Mirobolant, Arotansia Mobutu, Kevin Yelael, l'ingénieur Kevin Ndaya Mouchipai, Diogo Mayombe, Cédric Mayombe, plein de bonnes choses à vous. Abonnez-vous massivement sur Ave Maria Télévision, likez, mettez des commentaires, partagez l'émission, ça ira bien. Vali Konda et 10 à match, Salam Moussala partage, les Arabiens, venir au Signol, Aristote Konda, nous, mon cher ami, et puis Matt Baka qui est super mec de Paris, Tariq Yamakassanda depuis Istanbul, Betty Kiala depuis Paris. Au revoir, à la prochaine.